Qui voit cette TV, babo weekend na bino. Avant d'être là, non, bino voice oyo. Na kati ya voice, wana bolanda ou malamu. Oh, bazolo ba, eloyo kani na kati, kaka ndenge nga na bando kanisa. En tout cas, problème ni nanu ba golo ba zala kanango. Eza kabal ni nanu ba golo ba salaka, ba golo ba otia trouble na communauté pa komposi. Ba golo ba lingi musalade. Bagolo balzaka kabazos créer kabal moko ya ko détruire vie na bato. En tout cas vato kota na analyse na biso ya mukolo lelo ponga izo salanga pasi depuis ba semaine onyoso oyo nga na lingala so na ye na itidie na odikambu na yo ba atanga na za kota fali pou pana ye ba source ya likambu wana na izo bima wapi. En tout cas na otie la bino voice. En tout cas vato to pesa na no félicitations à notre papou. Notre artiste fali pou pa a buki Uganda. À retourner Uganda. En tout cas, félicitations à lui. En tout cas, Uganda ezala ki ya koningana. Fali poupa, en tout cas, félicitations. Bino moko bozo mona na image. Tope si nanoui félicitations. Toko tana ou na makambo mouke. Po talabozo ti yaka makambo te, te, bolo, te, ifoto lobezo kene mabe. Bo mouni bakabal moko na ningako salango analiste depuis des années. Pardon, ils ont abattu mon corps, babanda qui ont utilisé garçon yo et l'onginette nini yo yuri pour na ko détruit couple ya fali poupa na nana ketchup. Ndenge ba propos mbula la mbula ke yuri wana bandaka koloba pour na moi na biso, mais ils ont pour kaka fali aza matir. Fali a yebi waza, abouye kako sali mwa ane kokota na ba betiza, tika eti lelo yuri a chanja maloba. Me bato babanda ki kotinde wana to yebi bato bazaki dere ya yuri. Aba yuri amwe ko mwona esimbite dendi, kaki pa ka eleki yuri lelo a devoile ba verite, a lobi solo. Eza pasi na mawa. Lelo ba koti babimisi fi wana soki mbuyi. So botali likambo ndenge ezalaka mpo na yebi bawario bozalaka fokisi kote na papu na biso te foto banda kote na papu na biso na yebi c'est bien botalaka ba makambo susu te fi wana mbuyi abanda kofinga tanti na biso mama na biso femme marie mwasi ya moto azakaka na mobali moko na mama na biso boduga kala avaku tu Jael abanda ko répondre mais lelo na bazo mona bazo kata kata ka ba kote ya Jael nde bazo ti ebi makaka neti Jael nde azo finga bato mais soki botali na bato batala kana TikTok mbuyi wana abanda ko finga kote na batourage ya fali makasi mais lelo nga pe na ko ti Israel ya mbuyi wana vana ti yango to yo kana no place source ezo bima po lelo yo bakomi ko bimisa tala kama makamoko eza na sens te eza na sens te doke na mokilo kangali susu foto na mutu te lelo bake kokota na kabale moko ke balobi so disa bazolinga ba salir mama na biso nana ki boduga ba foto tu soki akanga tana mutu ya za mwasi ya mutu o ya za proche ya mizisi lo kwa fali poupa mobali ne ya za ki deja na kati ya monde ya mizike depuis kala doke soke kuta ki kia kangaka foto moko na mutu moko ya mizike tel neka bato bakangaka foto biso nyo sotu zana ba foto bali pase ya ezate so kangina mutu foto azaka mobali nao bako miko bimisana kupona kusalir eza kusalir nde papa na biso eti batiata. Doke balukaka fali yemoko bazo kutana vraiment na ngingo ale ba komisi ba koma kasikoko take doke lokwa baluka kike ba sali mama na biso mtuna na ketchup ya finga mana rezo soso ba komisi koko kota ko sali bato baza pembeni ya fali poupa po ba décourager moral na bangu ce n'est pas bien communauté. Ce n'est pas bien. Ngana bando tala mama na biso oyo zo finga ma pourquoi balobi ke yende muta otinda Jael. Franchement, donc bino depuis bobanda kako finga fali poupa. Donc ba boyi ke kote a fali poupa. Ezala tana fofol neti Jael. Donc ba de kote a fali poupa ezala kaka na nzela moko facile bango moko porte moko polele bango kokota ko finga fali poupa. Mais neti kaka na kati na biso to zue ya biso fofol nani chateuse wario azue ko tia bango mulunge pona ko arrêter injure wana ba finga kartise mukolonyoso eti bango mala leze lelo ba komi donc Jael a komi ko bundisa mana ndenge moko ya grave ba komi ko finga mama na biso nana boduka kana ba mona ki manje dernièrement ba Jael ba keki ko fete ko ne pas
maman nana boduga ba finga ye po mana maman na biso nana boduga lo babite eza Jael nda ekolukela nga problème na communauté lelo ebimi na poisa ke eza nango Jael te eza kati nzo kande kaka na bala basi oyo ya bagolwa bango na bango bazo trikana bazo tinda ba matière na bango na kati na bango sambusa o sambusa o to landa voice après to zonga merci la nerve ya moya mandi la live Marlène Kassanga, Mathieu Nekoti na RTNC. N'a évité ma grosse ou un promenade chez vous. Marlène Kassanga, jalousie au yo yo que la Laurent tendance. Bande commence à la bagène, parce que Mathieu Nekoti est maté. N'a si ma belle suite au bâtiment fin à Nani Laurent tendance. Marlène Kassanga est derrière ça. Na sima ko finga na obona ke bazo finga lo rakondo un smoking ça et ko finga na boduga lili mbui de golwa bo vanda na mesa bo sala ba na ngoni ta de raz bo sala ndenga na ni president Kabila basaka na president Mobutu bo lu ka bo ye ma premier za na kat na bino parce que derrière ya bato bo ngoni ke bazo finga lo rakondo. Et ça, on a un peu de temps la tête. Lili Mboui n'a pas fait une matière, là, à la RTNC. Sur la Nikamo. 60% là, vrai. 60% vous êtes à 80. Lili Mboui, ma belle Zou, t'as pas la pino moko. Marlène Kassanga. Marlène Kassanga. Si ka comportement aux autres là il y a pour bien à cap tout monde elle fait sa vie à Laurent tendance bozo wele la nini place à moi chargé des communications bon pour ta Laurent tendance combien un pangi mono na cosa te na édition hein Marlène Kassanga a zo ben rapport pour pas ta responsable na no mité ka ben Jael nga za mbita te. Tant que moi j'ai été. Ailleurs, il va dans un benga, ou il y a des questions à benga, ou il y a des informations, et comment pas, ou. Marlène Kassanga, Laurent Tendance, à fond, là, moi, porte, ou qui est la vie. Moi, qui est, à fond, la vie est cause à ingrate totalement. Laurent Tendance, Wana, Ozo Luka Sambwa. On a juste un poste ya ya ligne ya chargé communication. Kanisa un jour, fia na formule leur porte. Siko boyoki RTN sendenga zoloba. Siko wapi kombo ya nana boduga na kati. Bilo bolobaki nana boduga muto azotinda Jael. Na Jael yango Jael asia ya na kombo ya nana boduga mbala boni. Jael aya soki deux fois ko répondre fi wana mbuyi. Po trop c'est trop. Ko finga mama na biso nana boduga ba makambo ya salité wana ndenga zolo bakende kolana na ba lobi mbisi na libongo doke likambo moko ya somo soki boyoki yango Jael ekuta lobakati doke mwana mwasi eza na bato siko aboboki soni bino moko oyoki na kati ya voice nzoka nde kaka na kati na bango ba golwa neti so baza na problème nini ndenge ba mituna ORTN sezo tuna wana baza na problème nini na kati na bango moko bazo trikana bazo tinda voice bazo tinda ba matière pana oyo rapana oyo boyebike kokome pana oyo sikoyo doke babimisi yango lelo balobike za mama boduga na boduga na imona kaisha kijua yaka kaka na emission zolo babia tukale wario boza la foki sika na makambo artiste na bino fali pupa lelo aza sali na ndenge moko na ibite so bozola nda réseaux sociaux na beta ki yango karata onake kokuta na likambo bagolwa arrête. Bagolwa arrête bana basi obolobe la carte se ferre a tuka bo na ebite ndenge na lobela bino boza na ba conflit na bino na kati na bino personnel bolingana kate tala nanu makambo batu nyibango nyoso bazo baza soki bato ya mutu moko ndenge ni na kati na mabo bazo bimisa na mastier vo pota biso buzo bate biso neti to zawa boye jamais neti to fandi ya biso bato oyo ya kote ya fali pupa jamais okoyoka ngana zoki na kotonga ata ezala ke na yebi Jael na tonga Jael ou bien Jael atonga moto boye Jael atonga mama nana Jael nani
Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Onyo so bozo loba wana bozo bi kendo kundo la ba photo na ba photo na ba photo aza femme mariée so bino bozu ta ya kokota na libala te tuka bo e komi li lelo bino trota bozo linga bo détruit moto aza na kati na libala na ibo sambela nzambe pesa bino libala bo rate fali pou bo sala enyoso ezo denda bo fingi mama na bino mama na biso nana ke chope ezo denda bo fingi mwana na biso ezo denda lelo bo ke kokende kokote la lelo mama oyo na zo mona ba image na réseaux sociaux zo pesa nga mawa mama na biso na na boduga ezo pesa na ma fresh ma tozana bato nina ko bato ba uta wapi ba gulwa bande kunanga ba uta wapi bato ya trouble bo badingi musala te ba uta wapi basi nyoso ba touré artiste fali poupa bato bana bana basi moko na yebite soki ko échouer na vie soki eza probleme nini na yebite na yebite tala désordre lelo bazobi bazoluka mama na biso wana lelo azo kele kozala sali azana mobali na ye papa na biso die badiata aloba kate tala lelo ba makambo oyizo bima atuka ezo sala pasi na mayelo ko na osenga na bino kaka atuka tomona na susi mapona ko décortiquer atuka retournage oyo artiste na biso fali pou pa retourner na Uganda atuka obosa na te ko partager ko s'abonner na ko like chaîne na biso koma mingi atuka o information na ngaki na ila bino wana po izo sala pasi na beti yango kara na bite wana za ser na biso tati na biso mama na biso il faut na sala quelque chose asa mutu na biso mobai ni aume ina fali pou pa mingi mais lo lenge ba golo bazo kende nango na ebite po bango baza deja sali bazulu ka kopota bato buzo ba ko sali bato e ko simba te ko zongela bino wana za mwasi ya mutu bye bye balandia Kivu Estate TV.